Eddie Mola. Merci na bandeko tout babonné à Teddy Mola TV bamina na Facebook, merci na bino WhatsApp, Viber, merci na bino ya bino ndeko Teddy Mola na bisa bino na sa spécial dédicace, spécial dédicace les amis ya bandeko bakana bamina na Facebook o bakomira ngai na stati ba msuba ko na privé ya ngomona na sala ngo ya 6e année déjà ngo na sala spécial dédicace bandeko to ba mi depuis kala ba bi ke na sala ngo mais sala ka te pour na famille o ba connaissance proche non ils aka na komara stati mais to ye binde biso fonctionnant congolais tout alinga libanga mais émission dans sala ngo na mawa mingi parce que na Congo to sala ba dei to sala dei ba dei dans le ba dei to perdre liboso vient à biso Chaban Moscovitch moli mené pendant kimia après une semaine te ozo sous sango ya mawa ya général de fao ya ngwana pour na respect ba oui na longoli chapeau mes condoléances na ba famille na bango ba famille biologique mes condoléances na Baptiste et tout partout ba comédien ba artiste musicien ba artiste na présenté mes condoléances mais le monsieur le zagi spécial dédicace pour na oboka batu oyo ba comme ba kombo na bango. So yo ki kombo na yo, okomaye kombo, oyo ki kombo na yo te, benganga yi atene misyo na obwa kao. Men, na sale for nazo ba misyo, nazo ba kombo ba te ba komaki. Men ko yo sa la teke, so na bwa kyo li boso, non. O na bwa kyo na sima, non. Don na bwa ki, na komika ba kombo, isa jika kombo na yo kana. Eza ozana suka, eza leza na bandeya li misyo, seke trez important kombo no yo kana. Merci na bino, merci vma, merci na soutien na bino na Teddy Mola TV. Merci, na te mwa chapeau pour ma Lili. Moi il veut quoi donc merci d'abord il a na fongo liste nangai liste bon mon agent va comment on va liste quoi oh liste nangai okai nangai vana on a ça il longo pour yango tikele mo pas jour yango monique merci mais na pote fo autant nga parce que classe ici là nango te muta ko sa binote ouais spécial dédicace en tout cas toto na lo ma wayi Baptiste Nso a kufi na moni ba photo ndenge défilé na ba Facebook ba tu na ba WhatsApp ba tu ça mabété mais to onora ba tu ceux qui ba tu ba na vie ba tu ba na bon moyi et ça la bien ba tu ba to mona un certain temps na rambo ko filo mi de mutamba na pese mbote parce que azano légende et puis artiste moni ne bongo azo nga na considération et puis na respect yango moni na ka bien vona ko filo mi de merci na pese mbote mutamba ko filo mi de bonne année en tout cas nzaba ba tele susu. Les gens de Kofiromide, Mbotesko Ali, ils ont considération via Zarana, on a eu un monique, tant que Zarana, on a eu une photo, on a eu une lingue, pour nous repasser le coup, tant que Zarana vit. Merci, je n'ai pas de dédicace sur la famille de Mbimba, je n'ai pas de dédicace. Donc, si on a eu une famille, on a eu une famille, ma sœur, ma frère, tout ça, je n'ai pas de beauté, parce que ils ont famille. Bon, comment est-ce que nous avons une famille qui est une famille quoi? So na bina koma famille baza munene baze belé en tout cas famille na pesi bon mbote merci na pesi mbote na célibris koko madera célibris mutaleke azate ya mama dada na Berlin merci na soutien na célibris koko madera célibris ya mama dada na Berlin na pesi mbote na pesi mbote na yo mona mbongo kote mbongo Jacques Claude Mabanzo
mbote siko ali na pesi mbote na louange kitoko mbote na yo mike miko munako mbote na yo Patrick Legal traiteur mbote na yo koma ekombo Mateo Chufomusi masa na ngola na pesi mbote mbote na Sincha Oleko mbote na yo na pesi mbote na Yvonne Mbwangila na Lubumbashi koma ekombo na pesi mbote na Jean-Pierre Ndumba l'avocat général mon vieux Jean-Pierre Ndumba l'avocat général la pesi mbote bon séjour aux États-Unis na bikie kalate to zanon na Paris awa risque musumari na Canada Patrick Loleka Caroline du Nord na pesi mbote na merveille masikamanto mbote na yo na pesi mbote na Dodi Chama salon au TV okoma ekombo na pesi mbote na Chantal Chantal Matomi na nzoto boyambindo na pesi mbote na Nudia Manua mbote na yo mbote na na yo mona sus nani Marissa Yango Marissa Yango mbote na yo mbote na bana bolobo mbote na yo mbote na dit lufungula okoma ekombo mbote na Gila Roche Gila na komi Gila Roche nzimu pasi mbote na yo na pesi su mbote na yo mona viena ngai Sony Chic kombo ezali Clève monamwe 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 na pesi Clève monamwe mbote to famille monamwe mbolo na boka bino na boki bino fafa singa Ezo qui pète aux anaki sasso za na bolobo aux anaki kikwiti aux anaki mbanda koza na ozai ezo qui pète fafa singa na ngiringiri na pesi mbote na Dej Mupita mbote siko ali mbote na Anushka Beldor mbote na yo na baloli page Nicole Nikita en tout cas di masa na ngai Nicole Nikita en tout cas di na pesi mbote na pesi mbote na Lemoba akoma ekombo mbote na Kefata José Goodimond na pesi mbote na pesi mbote na Soleil Diata News Tinadiata Mbote na Sarangabo na pesi mbote mama na David mama na Exocé mama na Juliana Sarangabo mbote na yo Emanuela ngwa msia makasi ngwa bonga mbote na yo Valérie Wasibu okoma ekombo mbote na Stella Mukendi étoile filante na pesi mbote Stella Mukendi étoile filante mbote na yo Iga Chelonga na pesi mbote na Ousmane Mukoko CPI mbote na yo mbote lesusu na mona Pati Tambwe okoma ekombo Nicole Kalula na pesi mbote na pesi mbote na Godé Godé Fada Bokuzi mbote na yo Trésor Mukuru kumbela mokili mbote na yo Corné Daniel Leko force les femmes mbote na yo na pesi mbote na excellence Mumbaya ah excellence Mumbaya Pharaon na pesi mbote mon confrère na pesi mbote na Rachel Munzula mbote na yo na pesi mbote na Nasima Samba na Sanwa mbote na yo na pesi mbote na Aurélie Bobili mbote na yo mbote na Kilel Maleko lutumba ba comédien mbote na yo mbote na Eric Lushima na Sudaf bana Afrique du Sud Mobimba Eric Lushima bana bo kabino na bo kibino na pesi mbote na Igeti Mabela mbote na yo mbote na Gypsy Simba na Matadi mbote na yo mbote na Carlos Tembeni mufiniko Lemba mbote na yo Vanessa Juliana Lumumba na pesi mbote top model na pesi mbote na Nelly Monduka dessin animé mbote na yo na baloli kaka bakombo za modele ah major ngalia Jeff major Jeff ngalia na pesi mbote mokonzi Pascal Matondo na Luanda na pesi mbote na mole Kalilian na Luanda mbote na yo Nadia la force tranquille mbote na yo Lili Kasanza ndoya mama tunami mbote na yo Moke Mabezi Lems na Fugisid mbote na yo Rifin Manzo no Linga mbote na yo kombo ya mama kasi Evangeliste Benjamin Isia artiste gospel azaka na Londres Benjamin Isia artiste gospel na Londres na pesi mbote Igongo mbote na yo Chai Tambwe mbote na yo Trésor Ilunga prêtre mbote na yo mbote na Billy Kibaka Kikaba Billy Kikaba mbote na yo mbote na Bibishu Lukau na Kulumie mbote na yo Dadi Lontange Fekato mbote na yo mbote na yo pesa mbote na yo ya Samba Mobali ya Mao Mukumari Mobali ya Mao Mukumari ya Samba Laetitia Mokango mbote na yo na pesi mbote na Florence Luwawa mwana mama il faut sentir moi si Florence Luwawa mbote na yo na pesi mbote siko ya li Florence Luwawa moi si kitoko na pesi mbote na pesi mbote na Makola Kuyemboka mbote na yo na Montreuil Makola Kuyemboko mbote na Montreuil na pesi mbote na Olivier Masaki mokonza Kray voilà ma sœur dans la compagnie de l'élite Olivier Massa qui m'a consacré na créé ou on a pensé au mot de famille mobimba au mot de ce que voilà Chilo Kambe mot de naio Djevi Kambe mot de naio Permi Kambe Merveille Kambe Pasteur Kambe l'évangéliste missionnaire voilà ma famille a Pasteur Kambe na pensé bien au mot de na pensé sous mot de naio au mot na Henri Luboya
mbote na yo na pesi mbote na movie Luciana de Mingongo mbote siko ali mbote pele sous na mama Sira Diabaté mbote ma mama na pesi sous mbote na maître Colvi Besengande les grands mukumbusu mbote na yo toto évolué malé malembe merci na Igelu Sansu mon pote Igelu Sansu mbote na yo et fait le Sansu mama na Kenya na Londres mbote na yo na pesi mbote na Maurice Siamuna Maurice Siamuna mbote na yo Eric Pachomo mbote na yo Trezor Nzau papa na trois jumeaux mbote na yo Zico Ferraz mbote na yo Dominique Lefe na Londres mbote na yo AJJ le sel qui me reste mbote na yo Ben Lema mbote na yo Kipul mon cher mbote na yo Wanezali batu Igelu Sansu akomaki abaina boka bango na boki bango mbote na John Mata mais c'est propre mbote na yo Jamul Mola okomi les pacificateurs dis amonde Jamul Mola na mona komaga les pacificateurs dis ya monde na pesi mbote na pesi mbote na pitu sacré nzola kanda sacré bon séjour mon ami oh nono modi masadangai mbote na Arlette tabou Arlette tabou mbote na Peleka Bongo mbote na yo mbote na Lembwe de Bilbao mbote na yo mona susu ya fiotingoma na Suède mbote na mama Madongoma na Suède Promedi Ngoma na Suède Deborah Banzuzi mbote na yo Christophe Ngoma mbote na yo Aaron Ngoma mbote na yo Enoch Luzayadio mbote na yo wana famille ya grand frère nanga da kombo ya Fiotingoma na Suède na 2019 ba yambenga ya kosakanatiza kina décembre na wezeka ba mwao en tout cas merci ya Fiotingoma na Kenya na décembre Isaac est en moto boy menga kitoko na Suède Isaac na mboko na mboko ngo komongo kiminga na Yatebor na bosse ko mboko na Yatebor na Suède merci à Fiotingoma Titi Kuti na Suède masala nga Titi Kuti merci na moni pe kombo Titi Kuti na Suède ani bokungu bosse gambuza honorable na pesi mbote na pesi sou mbote na omona Trezor Nzengo garçon de disque Trezor Nzengo garçon de disque mbote na yo na pesi mbote na Airbus A380 avion munene Airbus Tevamba na vina ati Airbus mbote na yo Natasha Bomolo Lausanne merci mbote na yo merci pe na ba soutien Natasha Bomolo mbote na Papicha Mamakar Carlos Papicha Mamakar Carlos Toussaint Moussousou Mboma na pesi mbote Toussaint Moussousou Mboma mbote na yo mbote na Mukelems okasasi na boka ki epe mbote na Jean-Baptiste Yves mbote na yo mbote na Pichu Bilili mon ami image Pichu Bilili image mbote na yo Dede Molenga mbote na yo Dede Molenga mbote na Joli Wale Bengo mbote ma sœur mbote na Ndombele Jacques mbote na yo mama de ses diamants mbote mama de ses diamants mbote na yo mbote na Refoi de Ngunda wana mon confrère mbote na Refoi de Ngunda Cherry Wayemba mbote na yo Aris Kapaya Lesel mbote na yo mbote na Biga Sumbu le grand poète mbote na Niris mbote na yo mbote na Henri Vekono mbote na bino bana Suisse mobimba mbote na pesi bino mbote na yo pesa mbote na yo mona Chris Ayembe ayeli susu Chris Ayembe na pesi mbote na yo pesa mbote lisusu na Yasele Celeste Mola na pesi mbote yaya na pesi mbote na Vedanga Jibilelo Leka na pesi mbote na pesi mbote na Jenny Kutu Bilaka na Lyon mbote na yo Taylor Samba na Lyon mbote na yo na pesi mbote na Mitera Kingenzi mbote na yo mbote susu na vienanga Sacré Miguel vienanga Pierre Jean-Pierre Yamba Sacré Miguel na Genève wana mbote na pesi su mbote na Pelagie Mavakala mbote na Pelagie Mavakala mbote na Jiresi Bateka Energie Jiresi Bateka Energie mbote na yo mbote na moni mi mamina vuya Madelina na pesi mbote mami ya vuya leka moto na pesi mbote okoma kombo mbote na Frank Yonda Nenga mbote na Arlette Kasia ma lettre K na moni kombo na Arlette Kasia ma lettre K na pesi mbote Papa Alma na Grenoble Papa Alma na pesi mbote mbote na Dada Mouchette na Finlande Fabusi Mouchette Patrick Mouchette na pesi no mbote belé mbote na yo mona Freddy Porsche Finda mbote na yo Natasha Mamboto mbote na yo na pesi mbote na Movie Sia vienanga Sia vita la foudre vienanga Sia vita la foudre mbote na yo mon oncle Clément Epolo mbote na yo na pesi mbote na mon oncle Eric Epolo mbote na yo na pesi mbote na Clémence Mapoko na Lyon
Mbote Fabrice Bozene d'Angola, Mbote Nayo, Mbote na Kidi Lobota d'Angola, Mbote Nayo, docteur Clarisse Lobey. Ma Mopembe Clarisse Lobey Mopembe, docteur Clarisse Lobey Mopembe, tata moi si na peso mbote comme un combo, Olga Mokonzi Kabelo, combo no yali, wana na Belgique Olga Mokonzi Kabelo, Vera Gabe Atembo, Vera Gabe Atembo na peso mbote, Vera Gabe Jebilao, Mbote na bino, na peso mbote na bienvenue Kumu. Mbote na yo na peso mbote na Sandra Masasa, na peso mbote na Jetulao, Mbote na yo, Isaac Zola Abdal, na peso mbote wana vende Isaac na peso mbote noko, Dieu merci Kizinga na Standard de Liège, Dieu merci Kizinga na Standard de Liège, Mbote na yo, Yvette Kaseka, Mbote Bert Bilele, Mbote Jomik Mikwai, Mbote Kalusha Putumani, Switzerland Kalusha Putumani, Mbote na yo pesa Mbote na Rich Mawele, Mamu National, Mbote Papi Ololo Bogos, mon ami, Mbote na yo, Mbote na José Diba Aponga, Mbote Maître oh, maître Doué Patou Makalangi Mbote na Kombo Zali, Maître Tchurambo Mbatable Kombo Zali, Papi Gen mon ami Mbote Mbote Ali, Mbote mon ami Papi Gen, Mbote na yo mona Gina Ono ya l'américaine Mbote na yo, Mbote na Henri Vambouyulu, Mbote Movie, na pesi Mbote na champion Magouche, na pesi Mbote na Maître Dadi Bakoyene, Mbote na fina kanga machine de guerre, Mbote li susu na yo mona nani susu Vila nga Pacheco lokola mama, Maître Pacheco lokola mama Mbote nao, vila nga Jean-Paul Ngambi onema Mbote nayo, nayo pesa Mbote na Jerry Mota, Jerry Mota Mbote nayo, nayo pesa Mbote na Experte Bruno Mbali, Mokonzi ya district ya Tshango, Experte Bruno Mbali, Mokonzi ya district ya Tshango Mbote nayo, Mbote na masa na Rigo Kibili, Rigobert Kibili masa na ngai, wana masa na Dikulue ya Kala na Lemba kuna na Dikulue, Mbote na Jacques Mokelu, Mbote Galba Pembele Hilaire, Galba Pembele Hilaire, Mbote na yo, Edo Dangi, Maeso Edo Dangi na Belgique, Edo Dangi, Napesi Mbote Enzo Mambulu, Mbote na yo, Napesi Mbote na ya Edi Bolombo, Mbote ya Edi Bolombo, Mbote na Mira Bangala, Isaac, Mbote Feza Yua, Mbote, Mbote na Giscard Ibubu, mon ami Mbote, Mbote na Doli Manzambi, na Lyon, Mbote na yo, Mbote na Raïs Chibanda, Lion Blanc, garçon chat, Raïs Jibanda, Lion Blanc, garçon chat, Mbote na Guy La Roche Nima, na Lufira, Masanangai, Mbote na Soule Kabong Kasongo, Soule Kasongo, Mbote na Olga Mongita, Mbote na yo, Mbote na Sabrina Okondo, Mbote na Bino, Wana Batu Oyo, Guy La Roche Nima, ya Lufira, Akomela Kipe, ba frère na ye, ba ser na ye, Kombo, ya Wana Bwakibino, Mbote na Christian Lombard, Nanamir, Mbote na Mani Lombard, Nanamir, Mbote na Edi Lombard, Nanamir, Mbote na Papi Lombard, Sepelas, na Charles Leroy, Mbote famille Lombard, Mobimba, na Pesibino Mbote, na yo pesa sou Mbote na Godefand Mbokozi, Godefand Mbokozi, Mbote na César Loboko, Mosenge toujours Mbote, Pelagie Mavakala Mbote, Mbote na mon oncle Clément Epolo Mbote, mon oncle Eric Epolo Mbote, Samantha Joujou TV, moi si taille Mbote, Pamphil Kwanza na Istanbul Mbote, Roger Bizens, moi na Souka Bundes Mbote, na Pesi Mbote, na Titi Kembi, Motema ya Raïs Tibanda, Titi Kembi, Motema ya Raïs Tibanda, na Pesi Mbote, Maître Dadou Mouchoukoudani ambassade Mbote, Maître Mata Mbote, Mbote na Joyce, Joki Seki, jeune homme élégant Mbote, na Pesi Mbote na Enzo Mambulu vieux gentil na Londres na Hollande Mbote mon oncle Alpha Karamba Mbote Jili Lingofo Mbote Roger Badjoko Movie Mbote Jetumba mu na Irlande Mbote Freddy Ndongala irlandais Mbote na yo na pesi Mbote lisusu na na yo komona Teddy Bosse Kombela Mbote na Liège wana ndoi Victor Ndala na Zurich Paula de Zurich Tina de Zurich Mbote na pesi Mbote na bienvenue Kumu Lusala Mbote na yo Makarin Chomba ya Vesa Mubilanzila na As Mbote na yo ya Vesa Mubilanzila na As Mbote na yo General Mayele Ndinga Mbote na yo Dimondi Mata na Bwakake deja na ambassade Dimondi Mata Karine Ditu na Londres Mbote Bijou Mavota Mbote Mbote na Mirai Moshi yo ebi histoire on Mirai Moshi ya Kala Mirai Moshi na pesi Mbote na Lili Wabelo Métis Noir
la star mondiale Lili Wabelo mbote na yo Blandi Luindula mbote na yo Blandi Luindula mbote na Maya Isengo mbote na yo omona ya Blaise Mongo de na boka ki kamalemba wadofumu mbote na yo wadofumu mbote mbote na Blanchard Kabanga na Lyon mbote na Blanchard Kabanga na Lyon bana Lyon na pesi mino mbote mbote na Papika Yembe boss na Lyon mbote mbote na Chela Mputu Opération Sid Mbote, Soleil Wanga Mbote, Poesa Lubonioma Mbote, Mbote le sous na mon oncle Edi Ediba, professeur à l'université de Kisangani. Non, mon oncle n'a pas Edi Ediba, professeur à l'université de Kisangani. Mbote le sous na mon ananiawa, Kofiolomide Motamba, Kofiolomide Napesso Mbote, De La Forêt Mbote, Jibem Piana Mbote, Fali Poupa Mbote, Héritier Watanabe Mbote, Ferrego Lambote, Nani Soussou, Tony Ambrose Mbote, Oba Komozo Yana Moutoua, Seloska Mbote, Gibson Moutoukondolo Mbote, Petchomba Petit Bokoul, Omba Petit Bokoul Mbote, Oba Komozo Yana Moutou, Mbote na Fabrigas Maestro, Mbote na Bina Filet, Mbote na Robino Mundibu, Mbote na Viena Biso Bozi, Viena Biso Josa, Mbote. Mbote lisusunani Félix Ozé kwa mkwa bongo mbote Mbote lisusunani Vena nga karmapa Mbote Vena nga teki lukisu Mutapesa nga kombo le contournable Vena nga teki lukisu Merci Mutapesa nga kombo le contournable Tchura mbo mapesa ngayi Akshi de Noé Papi gen apesa ngayi A quoi ça sert te dimo la Merci Merci Vana Bino Merci To sangana Ko sangana Eliki ko kabona Napesi mbote na Igeti mbo ma mbote na yo Mbote na oasis mbote naturel Merci na pey na oasis mbote naturel Mbote na joli mayala Aze professeur na biso Mekondias joli mayala Mbote na grazi mbisi la sexy Aza moto a contribuya mingi na te dimo la TV Bate mikole bele ba otu nanga Mouni nga na ete azali na ye Fadou tourne me ba kontre taka grazi mbisi Mama na bebe Rachel Bebe star Mbote susu na yo pesa mbote na Mimi Ciel mbote na ona pesi mbote na majournaliste nyoso majournaliste bazana Kinshasa na Congo na Angola na Afrique du Sud awa na poto en tout cas majournaliste ba cameraman ba réalisateur toza la lisanga to lingana ko lingana eleki nyoso eselenga sengo toza ki na makambo vena biso kofilala wa moni biso do sorana no litambule sage vena biso voir rambo mutambalo bi ah rambo bi oh do bo solola eselenga sengo Comment on a eu balé qui n'est mis balé à journaliste, y a beaucoup de bavards solo là. Et ça qui fait notre Kofi et Sengo. Nos lits tambourin magamona solo là. Tous à qui on a nos lits tambour grâce à Mbizi. Mais y a au moins un nos lits solo là. Oui quand on vient rappeler. Oh donc mon solo là bino. Et ça qui est Sengo. Nos lits tambour les sages. Mbote na yo. Mbote na Kelly Katenda. Mbote les sous sunayo au moins un nani. Deblezo Wanga fils de l'homme. Mbote na yo. Mbote na solo la vérité mi gagné ma. Mbote na yo. Présent dino image. Mbote na yo. Mbote les sous sunayo. Clarisse Bibinda. La personne mot de Clarisse Bibinda. Mot le sous d'ailleurs pesa nani. Ba journaliste boleke belepe. En tout cas, merci la personne ma journaliste nous sommes moté au ba kombo yaki na komena ngote ba kombo yekaka. Na mutu o ayo kité za na ninga mabete popol mpasu la pe. Yo ka salobi de solo edaye popol mpasu la. Mot le sous na nani. Juste mwanda mbote na yo. Mbote Susana Aigle Michel Kombe mbote na yo Bote image mbote na yo wana ba réalisateur Lionel Mayakapongo o contribuant na devia te dimo la TV Lionel Mayakapongo na bosse notre jeune frère na to appel na yo mais na zaki occupé na makamusu Lionel Mayakapongo en tout cas sous nani na bois quitté en tout cas bolimbi si ba combo boyo quitté et ça na ndenga mabete Na ape mutu na kobosa na ngai me ba kombo batu ba komaki na bwaki ne batu ba kombo ba komaki me oye na mutu yango na lobby oyo ka kombo na ete ezana ndenga mabete na kabolité eza ba bwaki liboso eza ba bwaki na kati eza ba bwaki na suka ezaka ba kombo ekoti surtout que na zo ba kombo ya batu ba komaki na pesi bana Turquie mbote bana Maroc mbote bana Grèce mbote bana Angola mbote bana Afrique du Sud mbote bana Canada bana ya Belgique Bano Hollande, bano ya Allemagne, wana Hollande, wana Hollande ya mboka moya ba Diebula, na pesa mbote Diebula, Hollande, na Allemagne wana na moni Washington grand pays. 4 fois prêtre, embassy na bilamba Washington grand pays, et puis na Allemagne wana lisusu na yo mona célébris koko maderan, ya mama dada mutu aliki azate na Berlin. Mbote na yo bana Italie, mbote na bin, bana Portugal,
na pesi bino mbote ban Espagne mbote a Espagne mboka ba passé tuke bon pechi Espagne na pesi mbote na Mao de Madrid wana ban Espagne na yo mona susu masa na Eric Bessi na Bilbao mbote Espagne mboka ba balembwe na Bilbao Espagne na ba yambanga pe kitoko baba to pe ba contribuer ban Espagne merci na bosse le binote bana Canada na bwa kibino deja et puis na yo mona na Caroline du Nord Patrick Loleka na pesi mbote bana Tanzanie batala ngape bana Zimbabwe mbote na bino en tout cas merci to komi na suka o na bosani année prochaine o na bosani komo na ye a komilanga i komo no so ezagi na liste komilanga i na obo ko na pesi mbote na Serge Kabangu il donne fois 3 Serge Kabangu lobi to zaine monsieur kitoko Serge Kabangu na pesi mbote na pesi mbote na muna munya prod merci wana ba, ba ingénieur de son abiso merci to sangana Kusangana, ele ah d'abord c'est une vie n'anga Pacheco ah mettre Pacheco le coula maman mote na yo vie n'anga action ça coûte mote na yo mote na mettre ma gauche au sang mote na yo mote na mon vieux Jean-Paul Ngambe onema mote mote le souci au mon anani les jeunes maîtres d'Adi Bakoyene mote mote souci nani ah Junior Mukuna mettre Toro na pesi mettre Junior Mukuna mettre Toro mote na yo nani susu na yo pesa mbotete a nani na pesa mbotete vena nga ziko le gang gozuel maître ziko le gang gozuel mbote siko ali maître ziko mbote na mon oncle Guy Saka jidoka tongo mon oncle Guy Saka na na barumbu wana na Saint Paul mon oncle Guy Saka na barumbu merci noko wana jidoka tongo na barumbu wana Guy Saka mbote susu na maître Chamo le batsman maître Chamo na pesso mbote Samuel Djenga mbote en tout cas merci na bana Suisse bana Suisse mobimba na pesso mbote vous avez tout pour contribuer na Teddy Mola TV makasi lieve mazeko lieve mazeko en tout cas merci bakombo o bakomaki yango na bwaki o na mutu yango na bwaki en tout cas merci nzamba batela biso to coach 2022 na kimia nyoso na kombo na Yesu merci ya bino de côté Teddy Mola à suivre. Bye. Colo est loco, Colo est loco. Olongaka, Alexis Azulino, les doigtés de Paris. Gobeli Chafou Mabilele, Motema ya Mama Siko, Mama ya Annie Rich. Un enfant pas comme les autres. Teddy Mola, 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 Te